Bonjour batoto ya Congo, esika ezwi bino, wa bino la championne en direct de la Suède. Toye koloba likambo eza kopesa pasi, likambo oyo je peux dire esambwisi basi, likambo oyo efingisi basi ya mabala. Batoto ya Congo, baoyo bayebi te, eza na musicien na biso moko, komona ezaka Héritier Watanabe, bavideo ya nudité ebimi na mwasi ya libala. Batoto ya Kongo, tolobela naye kolobela mingi bamama. Mwasi azalaka mokie te, azalaka monene te. Déjà ntango so oza déjà mwasi, oza mama. Vraiment, mpo na nini makambo ya soni boye? Batoto ya Kongo, bokolanda video oyo. Ata nameki kobomba image mpona kopréserver nini ya ndeko na biso ya mwasi, mpo toza basi, ezwaka kaka motu yango nde nabombi elongi na ye, malgré bisika nyonso bapandi na bango ye. Epesi mpasi mpe mawa. Bamama na ngai ya mabala, basi ya bato, basi oyo bahonora mobali, akangisi mbongo na ye kobala yo, mpo na nini ebela bafille, surtout ya bacongolais, bosutukelaka bamusicien, bosutukelaka bato basala nkombo? Comment se fait-il, yo mwasi monene mbongo, oza soki na poids 18, ozokende komitika na moto aza na poids 7, soki poids 10 kutu na akomi te? Le mosusu mobali no ya ndako aza ata na poids na ye te. Yaya, hein? Sikoyo ozolela mpo ya nini? Olela mpo na nini? Ntango osalaki yango, ezalaki bien. Il faut assumer yango. Nazokende kobeta se te, bayaya basi, batoto ya Kongo, surtout bamama. Mobali oyo akolinga yo, ayebi ke oza mwasi ya motu, ayebi ke oza une femme occupée. Yaya, alingi yo te, c'est un aventurier numéro 00, parce que ye moko ndenge aza wana, akolinga te mwasi na ye mobali mosusu alinga ye. Quelque soit baparole oyo akoyebisa yo ke o akokabela, okomi na Matete, akokabela, okomi na Lemba, akokabela o nini, parce que boyebi bino mo bamatière première elobisaka bilobela, elobisaka bilobela. Vraiment, mpo na Héritier, tokomi komituna soki eza bakisi na bino te bozwaka, parce que bakisi oyo ekóma ntina bakisi ya babluetooth. Mpona mosusu ozwa succès na mwa eloko olingi kosala, salaka mwa buzz moko boye, mwa buzz, et puis ekosala nini? Ekoyebana. Franchement, et puis ye Héritier yango tozoloba, aza mobali ya bato, aza na engagement. Sikoyo mwasi na yo na ndako, babokilo, makambo nyonso to, comment se fait-il, yo ozali na mwasi na ndako, mobali ya moto, ozozwa bavideo ya boye, bafilm ya bozobomba yango na telefone? Et puis avocat na yo aleki mpona kodémentir ke non, okendaki kotika telefone, ifale basala nini, batélécharge soki babiloko ne ezalaki na telefone ya kala, ekota na iPhone. Mais yo oyebi koza na babiloko ya bongo. Et puis oza, nayebi te, Nzambe alimbisa, parce que bamabala mingi ya mokili ekóma nango kaka mabala avec échantillon, parce que mobali aza korespecter mwasi na ye, akoki jamais kozala na film ou bien te bavideo ya ndenge wana na telefone na ye. Cela veut dire peut-être ke mibali oyo bazala na batelefone na bacode, eza mpe na basi baza na bacode kilikili. Afandaka na mobali na ye, mais mobali ayebaka code ya telefone te. Mwasi mpe afandaka na mobali, mobali ayebaka te. Mobali mpe ndenge moko, mwasi akoki kosimba telefone te. Sikoyo tokobenga yango union ou bien tokobenga yango nini? Bamama na nga, bozala mayele. Quelque soit problème okutani nango na libala, moto oyo kolinga, oloba bokabwana nanu. Oyo aya kolinga yo en tant que femme mariée, bien en tant que une femme engagée, akorespecter yo te. Mokolo bokoswana mpe, bakoyebisa alongwa kuna, oyo osalaka kuna, bonga nde oya kosala nini? Franchement, epesi mawa mpe pasi, epesi mawa mpe pasi. Bokolanda, natiki volume mpo bolanda ntango bazobeta match na bango. Oyoka la fille, yo mwana mwasi ozali mariée, omoni mobali, eh? Oyo mpasa mobali ya bato atelemisi telefone na ye mpo na kofilmer, olotelema nano, atotika no makambo ozosala. Telema, nayebi te soki eza nini, nayebi te soki elenge yango ekɔtaki ntina mikuwa. Non, ne filme pas, ne filme pas, arrête de filmer. Nga, batoto ya Congo, même mon mari oyo ahonoranga, apesanga mbongo, ntango kaka na makambo wana, match ezobeta, momoni moto atemboli telefone mpo na kofilmer, batoto ya Congo, je vais arrêter. Nakotelema esika nazali, nakotuna makambo nini ebandi, ndenge nini, intention nini. Yo ozoloba kaka na monako: "Arrête, arrête, arrête", mais tu sais pas même kozwa telefone, olongola ata baimage wana ntango bosisaki. Sikoyo lelo ozolela mpo ya nini ke mobali no ya ndako ayebisango? Batoto ya Kongo, bamama na ngai. Tobatela mabala na biso, totosa mibali na biso. Soki osali bongo, ata moto ayebi te, mais Nzambe ayebi. Ekozala ata mobali alati ndenge nini, mobali oyo asakanaka na oloba kaka: "Ah, yuma moko boye." Et pourtant ye aza yuma te, yo nde oza yuma, yo nde oza yuma. Bino bao bolingaka kobima na basi ya bato, oyebi ke mwasi wana aza mwasi ya libala, mozotya ye litoi, ozolinga obima na ye. Bakoko na biso baloba: soki olingi owumela na mokili oyo, eloka motu te, mwasi ya motu te. Yango bozokufaka, bozokutanaka na baproblème. Yo oza na mwasi na yo, ebele ya basi batondi na paka juma kuna. Soki oza ta na 750 francs, okozwa na oye sans problème, hein? Kaka mwasi ya moninga nde oyo omoni okozwa mpo ozofilmer. Batoto ya Kongo balobi pare ke mwana mwasi wana nde akofinga Héritier, ande kofinga Héritier. Nde ezalaka minoko ya basi ala Héritier asala eke te, ifo asala nini, akweyisa ye, asala nini, asambwisa ye. Nde yango wana afilmer, abalancer vidéo. Vraiment, bokolanda mpe la fille ndenge azolela, abengi moninga na ye mwasi, azoselama te na ndenge ke mobali na ye ayo amoni bavidéo wana, mobali aboyi ye. Yaya, maloba sukali ya bana mibali ekosa yo te. Les hommes, mpo azwa oyo alingi kozwa, il peut te dire tout sauf rien. Akoki koyebisa nyonso, système ya les corbeaux. Yaya, bayaya basi, une femme doit être une femme ferme, une femme qui se respecte, quel que soit baproblème oza nango na libala. So olingi kobanga na yo Nzambe te, kabwana. Okosala makambo wana, yo mpe oyo osalaka yango, pardon, bomaka ata mwinda, eh? Bomaka ata mwinda, elongi nde ezomonana boye mokili mobimba, malamu te. Bible elobi eza na eloko moko te ebombami na se ya moi oyo. Eloko nini, litomba nini ozwa nyonso na se ya moi, operdre âme na yo na mokolo ya suka? Batoto ya Kongo, bapapa na ngai, bamama na ngai, baabonnés ya Bikina TV, bino bolingaka Bikina TV, bolimbisa ngai, peut-être bason wana ekozala bason ya malamu te, mais botika nanu bomona ke mpo moto oyo akoki koteyama ata motu moko, ekozala esengo na ngai. Oyoka ndenge nini esengo, elenge ya moko ebongwamaka mingai. Oyoki elenge ala po okomi kolela mobali na ngai te. Yo oyokaki elenge, continue na koyoka elenge, continue na koyoka elenge. Bolanda. Je te lâche les gens que je trouverais mieux que toi. Regarde. Regarde ensemble. Arrête de faire la vidéo. Regarde. Je te lâche pas. Tu te fais des enfants. Je donne quelqu'un qui fera mieux l'amour que toi. Je te lâcherai. Tant qu'il n'y a personne, tu partiras pas là. Tu tout. Dis-moi que tu ne lâcheras pas. Dis-le-moi. Arrête. Dis-le-moi d'abord. Je te lâche. Je te lâche les gens que je trouverais mieux que toi. Regarde. Regarde ensemble. Arrête de faire la vidéo. Regarde. Je te lâche pas. Tu te fais des enfants. Je donne quelqu'un qui fera mieux l'amour que toi. Je te lâcherai. Tant qu'il n'y a personne, tu partiras pas là. Tu Dis-moi que tu ne lâcheras pas. Dis-le-moi. Arrête. Dis-le-moi d'abord. Je te lâche. Je te lâche les gens que je trouverais mieux que toi. Regarde. Regarde ensemble. Arrête de faire la vidéo. Regarde. Je te lâche pas. Tu te fais des enfants. Je donne quelqu'un qui fera mieux l'amour que toi. Je te lâcherai. Tant qu'il n'y a personne, tu partiras pas là. Dis-moi que tu ne lâcheras pas. Dis-le-moi. Arrête. Dis-le-moi d'abord. Je te lâche. Je te lâche les gens que je trouverais mieux que toi. Regarde. Regarde ensemble. Arrête de faire la vidéo. Regarde. Je te lâche pas. Tu te fais des enfants. Je donne quelqu'un qui fera mieux l'amour que toi. Je te lâcherai. Tant qu'il n'y a personne, tu partiras pas là. Dis-moi que tu ne lâcheras pas. Dis-le-moi. Arrête. Dis-le-moi d'abord. Tika Edna Makoma, tika bebe na ye esa na osala nini na bandeki koboya na. Tika bebe nayebi te so na osala nde nini. Na bandaki koboya na nga Heritier vraiment filme ngai. Ta ndenge naboyaki esimba telefone. Komiboma pe te yaya mwasi, eza makambo esi ekomi. Ressaisis toi, eza makambo esi ekomi. Komiboma te, komisala pe mabe te. Donc il faut assumer, faut ko assumer. Ce sont des choses qui arrivent, hein. Ne te fais pas du mal. Vraiment natiki bino, nalingi bino mingi. Tokomi mbala nsima. Bye, ozala bien.